bato tondisa esika oyo na nguya kobanda na cher pe na assemblée prend contrôle ya oyo nyonso ekoleka na esika oyo tososola malamu nyonso molimo na bwanya molimo na nguya molimo ya révélation o tososola liloba oyo ekoya na tongo na lelo na kombo na Yesu Masiya bien-aimé tombola maboko likolo pe panzambe kumisa ye sanzola ye na kombo kitoko na Yesu tobeteliza be maboko makasi poussons des cris de joie totikali ya kutelema tu es invité chorale s'il vous plaît betela Yesu maboko ya bien na tongo ya lelo azanzambe malamu niye mwamba ni salama mwamba ni salama niye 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 mwamba ni salama Papa sembola loboko na yo Papa sembola loboko Papa sembola loboko Papa sembola loboko Sokina sengi yoko pesa Sokina sengi yoko pesa Sokina sengi yoko pesa Sokina sengi yoko pesa Sokina leli yoko yokanga Leli yoko yoka Sokina leli yoko yoka Sokina leli yoko yoka Papa sembola loboko na yo Papa sembola loboko Yahweh sembola loboko Papa sembola loboko Papa sembola loboko na yo Papa sembola loboko Papa sembola loboko Papa sembola loboko. Acclame Jésus ce matin. Il est le même hier, aujourd'hui. Il est le même, oh, éternellement. Jésus, il est le même, oh, il est le même hier, aujourd'hui. Oh, mon sauveur, il est le même, oh, éternellement. Chantons tous ensemble, il est le même. Il est le même hier, aujourd'hui. Il n'a pas changé, il est le même éternellement. Le même dans ma vie, le même dans ta vie, le même dans nos vies. Il est le même, oh, il n'a pas changé. Jésus, il est le même, oh, il est le même hier, aujourd'hui. Oh, mon sauveur, il est le même éternellement. Oh, je vais chanter pour Jésus. Il est le roi dans ma vie de tous les jours. Il est le roi. Oh, sa puissance m'appartient. Oh, avec toi, Jésus, je régnerai à jamais. Moi, je vais chanter pour Jésus. Il est le roi. Oh, dans ma vie de tous les jours. Il est le roi. Oh, sa puissance m'appartient. Oh, avec toi, Jésus, je régnerai à jamais. Moi, je vais acclamer le roi. Il est le roi. Oh, dans ma vie de tous les jours. Il est le roi. Oh, son action m'appartient. Avec toi, Jésus, je régnerai à jamais. Oh, je vais danser pour Jésus. Il est le roi. Dans ma vie de tous les jours. Il est le roi. Oh, sa présence m'appartient. Oh, avec toi, Jésus, je régnerai à jamais. Louons, louons Jésus. Il est roi des rois. Roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Élevons Jésus, il est roi des rois.
Yahweh na boboto sanzolama o Yahweh. Yahweh na Bibele, Yahweh sanjolama. Yahweh na boboto sanjolama. nasalaki masumu nkolo alimbisinga. Yahweh na boboto sanzolama. Yahweh o Yahweh na Bibele, Yahweh sanjolama. Yahweh na boboto sanjolama. oya solo tokobengama seko bana na Nzambe. Ya solo tokobengama seko bana na Nzambe. Linga Yesu yobengama seko mwana na Nzambe. Ya solo tokobengama seko bana na Nzambe. Okolo Yesu eyo ni Nzambe na biso. Olo Yesu eyoyo Nzambe na biso. Akobongwa na kati ya Nzambe na biso. Olo Yesu eyoyo Nzambe na biso. Ya solo tokobengama seko bana na Nzambe. Ya solo tokobengama seko bana na Nzambe. Ya Yesu yobengama solo leki na Yesu. Ya solo tokobengama seko bana na Nzambe. Acclame encore très fort le Seigneur. Acclame, pousse des cris de joie pour le roi de gloire. Beta milolo, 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 milolo. Beto fandi confortablement nesi canabiso. Praise the Lord. Kalamingi te tozotelema pona kobondela. Tokoloba papa. Koba na kosala ete etonga oyo ezala elanga ya molimo. Wapi bazoko bakosopela mai. Esika oyo banguma meli bazoko bakolia biloko na nzela ya liloba na yo. Father, continue to make the church spiritual water garden where every worshiper is well nourished by your word. Tozo prions na livre ya Esaïe chapitre 58 le verset 11. Bible zoe bisabiso. L'Éternel sera toujours ton guide. Il rassasiera ton âme dans les lieux arides. Et il redonnera de la vigueur à tes membres. Tu seras comme un jardin arrosé, comme une source dont les eaux ne tarissent pas. Na compréhension et le banzambe telema likolo na esengo nyonso ozobondela ozoloba papa tikoba na kosala ete tonga oyo ezalelanga moko ya molimo wapi bazosopela mai ngonga nyonso esika bangumba melito pe ba adorateur bazoko bakolia liloba na yo bondela na kombo na Yesu senga nzambe asala ete tonga oyo ezala elanga ya molimo wapi mai ezosopa ngonga nyonso elanga oyo ekaukaka te ntango bato bazwa na kati na esika oyo bako bakolia liloba oyo ezosala ete molimo na bango ekoba na kokemba ekoba bazala sate malamu ozobondela na kombo na Yesu ozobondela na kombo na Yesu ozobondela na kondima ozoloba papa na kombo na Yesu koba na kosala ete etonga oyo ezala jardin spirituellement arrosé wapi ba adorateur bakokoba na kolia liloba na yo papa sala yango papa sala yango na kombo na Yesu adorateur nyonso oyo azoya awa nzambe abima mokolo moko te aza desi
ngonga nyonso ntango bazoya nzambe balia liloba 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 oyo ezosala ete nzoto ya moko na moko nzambe ezala kolongono azala na sante malamu nzambe ayaki akokauka me ntango akoti na etonga oyo ayoki liloba esali ete nkolo bafana na kati na esika oyo bafana na kati na esika oyo rassure-toi kozobondela ozoloba papa na kombo na Yesu sala ete etonga oyo nkolo ezala jardin spirituellement arrosé wapi mai ezosopana mai ya liloba oyo ekosala ete bagumba melikolo ntango bazoya na etonga oyo nzambe bayeba na kolia liloba oyo ekoki ozobondela na kondima kaka ndenge ozobondela boye nde nzambe akosala adorateur moko te akoya na esika oyo epui azala desi na kombo na Yesu. Merci Seigneur, merci Jésus, merci Seigneur. Ondimeli ke nzambe ayoki yo otomboli maboko no likolo obandi koapresie nzambe. Merci tendre Père, merci Kolo mpona oyo sali. Au nom puissant et précieux de Jésus, nous avons ainsi prié. Obeteni kolo yesu maboko ofandi confortablement. Praise the Lord. Hallelujah. Alléluia. Amen. Dans un instant, nous allons nous Very lever soon, pour we prier shall rise to pray. dans notre deuxième In intercession. our second prayer, Nous allons dire, Père, que tes anges moissonneurs répondent surnaturellement aux besoins de tous nos nouveaux convertis et nouveaux membres afin qu'ils s'établissent dans cette église pour la vie. we shall be praying, Father, let your reaper angels minister supernatural to the needs of all our new converts and new members so that they can be established in this church for life. Nous allons soutenir We avec shall sustain our cette prayer, référence en Philippiens 4, le Philippians verset 4, 19. verse 19. Et mon Père pourvoira But my à God tous shall vos supply besoins all selon your sa needs richesse according to his riches avec gloire in en glory Jésus-Christ. by Jesus Christ. Avec la compréhension de By cette this parole, understanding of this là où nous scripture, sommes, levons dans la where you présence are, de Dieu, please be on your élevons la feet. voix, commençons à Lift up your prier. voice, begin to pray. Père, que tes Father, anges moissonneurs let your reaper répondent angels surnaturellement minister aux besoins de supernaturally tous nos nouveaux to the needs convertis of all our new et nos nouveaux converts membres, and new members, afin qu'ils s'établissent so that they can dans be cette established église pour in la the church vie. for life. Père, Father, que tes anges moissonneurs let your reaper répondent angels surnaturellement Be aux supernaturally besoins, to the needs aux besoins to the needs de tous nos nouveaux convertis, of all our new nos converts nouveaux membres, and new members, afin qu'ils s'établissent so that they can dans be cette established église pour la in vie. the church for life. Rassure-toi que tu pries. Be sure you are Rassure-toi praying. que tu pries ce matin. Make sure you are Père, praying. Say, que tes Father, anges moissonneurs let your reaper répondent angels surnaturellement be aux supernatural besoins de tous nos to nouveaux the needs convertis, of all our new nos converts nouveaux and membres, new members, afin qu'ils so s'établissent that they can be dans established cette église, in this church, qu'ils s'établissent that dans they cette can église establish in this church surnaturellement. supernaturally. Prie là où tu es. Pray where you Père, are. Say, que tes Father, anges let moissonneurs your reaper répondent angels surnaturellement meet the aux needs besoins supernatural, de tous nos nouveaux convertis, the needs of all nos our new nouveaux converts membres, and new members, afin qu'ils s'établissent so that they can be dans established cette église pour in la this vie, church for qu'ils life. s'établissent They may be dans cette established église pour la in this vie. church for life. Père, nous te prions. Father, we pray unto Père, you. nous te prions. Father, we pray Que unto tes you. anges moissonneurs Let your reaper répondent surnaturellement Minister aux supernaturally besoins de tous nos nouveaux to the convertis, needs of all our nos new nouveaux converts, membres, new members, afin qu'ils s'établissent so they can be dans cette established église in this church pour la vie, for qu'ils life. s'établissent They may be dans cette established église in this pour church la vie. for life. Nous te prions ce Father, matin. we pray you this morning. Laisse que tes anges, Let your reaper tes angels anges moissonneurs Let répondent your reaper angels surnaturellement meet the aux needs besoins of all de our tous nos new nouveaux converts, convertis, all nos our nouveaux new members, membres,
afin qu'ils so that they s'établissent can be established dans cette église. in each Qu'ils church. s'établissent They may be dans established cette église. in each church. Libère-le, Seigneur. Father, do it. Que tes anges, mon Father, let Seigneur, your river que tes angels, anges, mon Seigneur, let your river répondent surnaturellement meet aux supernaturally besoins the de needs tous nos nouveaux of convertis, all our new nos nouveaux converts, membres, all our new afin qu'ils members, s'établissent so that they may dans be cette established église pour la in vie, each church for afin life. qu'ils s'établissent So that they may be dans cette established église pour la in each vie. church for life. Père, nous Father, te prions ce we matin. pray you Laisse que this tes morning. anges, Let mon your Seigneur, river angels les anges, mon Seigneur, Let your river répondent angels surnaturellement minister aux supernaturally besoins de tous nos nouveaux to the convertis, needs of all of our new aux besoins converts, de tous nos nouveaux to the needs membres, of all of our new afin qu'ils converts, s'établissent so dans that cette they may église be pour la vie. established in this Afin church, qu'ils s'établissent dans so cette that they église may pour be la established in vie. this Nous te church. prions ce matin. Father, we pray you this Fais-le, morning. Seigneur. Father, do Fais-le, Seigneur. Father, do Nous it. te prions Father, we ce pray matin, agis. This morning, Que do tes it. anges, mon Seigneur, let your river tes angels, anges, mon Seigneur, let your river répondent surnaturellement answer aux supernaturally besoins to the needs de tous nos nouveaux of convertis, all of our new nos converts, nouveaux membres, and new members, afin qu'ils s'établissent so that they may be dans established cette église in pour la each vie, church qu'ils for life. s'établissent So that they dans may be cette established église pour la in vie. each church for Nous life. te prions, Father, we pray nous te you. prions, Father, we pray you. implore Dieu, Father, que do Dieu it. le fasse encore, Father, do que it. Dieu le fasse dans cette Do église, it again in que each nous church. voyons nos nouveaux Father, convertis, we want to see nos all nouveaux new membres converts soient établis, and new members be qu'ils soient established. visités surnaturellement, Be visited leurs besoins supernaturally. soient accomplis, Their needs be leurs besoins soient fulfilled. accomplis. Their needs Fais-les, Seigneur, fulfilled. que tes anges, Father, mon do it. Seigneur, Father, do it. répondent surnaturellement. Answer Commence à bénir supernaturally. le Seigneur. Begin to thank the Lord. Commence à bénir le Seigneur. Begin to thank the Lord. Avec les acclamations. By clapping. Avec les acclamations. By your clapping. Nous rendons grâce à Dieu Father, we thank parce you. qu'il a fait. Because you have Nous done les verrons it. s'accomplir. We're gonna Nous see les it verrons come to s'accomplir. pass. We will Nous see disons it merci come à to pass. Dieu. To say thank you, Rassure-toi Lord. que tu rends grâce. Thank you, Au Lord. nom puissant de In the Jésus, mighty name of Jesus, nous avons ainsi we also prié. prayed. Acclamons pour le Clap for the Seigneur et Lord. prenons nos places. Acclamons fortement pour le Seigneur. Clap your hand for Jesus. Tozo Sambela, na troisième sujet. We are going to pray on third intercession. Papa, koba komimonisa na selili moko na moko na kati ya ndaku wapi eyeba komema na bokoli ya itonga pe mbotama ya baselili mosusu tout au long ya mbula oyo pe mikolo ezali koya. Father, let your presence be made manifest in every cell, leading to continuous growth and replication all through this year and beyond. Sophonie chapitre 3, le verset Zephaniah 17. 3:17. L'Éternel ton The Dieu Lord thy est au God milieu in de the toi midst of thee is comme un héros qui mighty, sauve. he will save. Il fera de toi sa plus He will grande rejoice joie. over thee with joy. Il voudra l'essence He will dans rest son in amour. his love. Il aura pour toi He les will joy transports de over thee. l'église. We sing it. Telema banda kosambela Stand up, begin to pona pray. mbotama ya baselili. For replication of Tout au long cell ya mbula o. all through this year. Baselili ekende kobotama. Let our cell be Dans le nom replicated puissant de in Jésus. the name of Jesus. Papa, tout le monde a God, I croissance. want to see growth. Multitude sans précédent. Unprecedented multitude. Bakota baselili de maison. Enter into our cells. Zambe tuikate na mbulo. Father, let in this Baselili botama. all our cells, oh Father, Baselili botama. all our cells be Baselili replicated. botama. We want to see replication Baselili botama. of our cells. Dans le nom puissant In de the mighty Jésus. name of Jesus. Croissance surnaturelle. Father, supernatural growth. Na baselili de maison. All our home cells Ezala tellement confirmé. to be confirmed. Zambe loboko na yo. Father, let your mighty Na hand baselili de maison. in our home cells Ezala tellement be validé. validated Tout au long ya mbulo. all through this year. Multitude sans précédent. Unprecedented Bakota multitude baseli. to enter in our Bato ebele cells. nzambe. Let many people Bakota baseli. come in our cells. Batemere na baseli. Let many people come in our Epesa cells résultat. to give results Ya croissance of surnaturelle. supernatural growth Ya réplication. and replication Ya selili moko na of mokonkolo. every one of our cells. Dans le nom puissant In de the mighty Jésus. name of Jesus. Papa, tu as ta présence na Father, yo. let your presence Yekoba ko se be manifester. made manifest Na selili moko na moko. in every cell. Na kombo na Yesu In the name Masia. of Jesus. Tozo remercier nzambe. Give thanks to God. Papa zwa lokumu. Father, receive glory. Komisama na tongo lelo. Praise and be magnified Wete this loboko morning. na yo. Because your mighty hand Ekomimonisa na selili will moko na be shown moko. in every Na cell. kombo na Yesu In the Masia. name of Jesus. Au nom de In Jésus, the name of Jesus, nous avons ainsi we are prié. so praying. Ekokisami. It is Tobeti done. likolo maboko makasi. Clap hand for Jesus. Tofandi na kombo na You Yesu. may be seated. Praise the Lord. Hallelujah. Nous sommes dans la quatrième prière. We shall be raising the fourth prayer, Tosoloba na Nzambe boye. saying, Papa, pesa na ba nouveau converti, ba nouveau membre na biso, grâce ya ko se dévouer na ba culte na biso,
et permettre bango bakende na makasi pe makasi lisusu. Father, grant all our new converts and new members grace for dedication to church services, thereby empowering them to go from strength to strength. Psaume chapitre 84, 84, le verset 8e. 7. Leur force augmente They pendant go la from marche strength to strength. et ils se présentent Every one devant of them Dieu in à Zion Sion. appeareth before S'il vous God. plaît, bien-aimés, Please, brethren, quel est moment de sambela stand up and pour la begin to makasi, pray for pour les strength, nouveaux for convertis, new converts na ba nouveaux and membres. new members. Senga pas na nzambe, Ask to God apesa ba nouveaux convertis, grant to all our new na ba nouveaux converts membres na biso and nyonso. all our new members Makasi strength ya komipesaka to dedicate na bakute na themselves biso in nyonso all our po ete services. bakende makasi mpe To go makasi from lisusu. strength to strength. Papa tobondeli Father, yo we pray today. pesa na banouveau converti Grant to all our new na converts banouveau membre na biso and nyonso new members makasi strength ya kokende to go makasi from strength mpe makasi to lisusu strength. na ntongo ya lelo In this toye morning, koadrese yo we priere have come to pray kosenga today, ete papa asking Father opesa na banouveau to grant converti to all our new na converts banouveau membre and nyonso new members makasi strength ya komipesaka dedicate na themselves bakute na biso in nyonso all our po ete services bakende de force en to go from force strength to dans strength. le nom de In Jésus. Jesus' Na name, ntongo ya lelo this morning, toye kosenga na yo we have come to ask makasi na yo nkolo your strength epesamela be granted banouveau to converti our new na converts banouveau membre na biso and new nyonso members po ete bango to go base dévouer to na dedicate bakite na themselves biso in nyonso all our dans le nom services. de Jésus. In Jesus' Senga name. mwa na nzambe Ask bien-aimé God, brethren, parce que ta parole est because dit the word is saying leur force their strength s'augmente pendant la marche was et increasing ils se présentent while walking devant Dieu à and Sion. they presented Papa themselves before tobondeli God yo in Zion. opesa na banouveau Lord, we converti pray na today biso to grant to na all our banouveau new membre converts nyonso and new members kolongolu grace ya kose dévouer dedicate na bakute na biso nyonso all our po ete services bakende de force en to go force from car strength c'est to toi strength. qui avais dit Because you et said tu me donnes you give me la force du buffle the strength et je suis arrosé and I am avec watered une huile fraîche with a fresh yango oil. tosengi yo Lord, we ask opesa to grant na banouveau converti na to biso all our new converts ngolu grace ya kose dévouer to dedicate na bakute na themselves biso nyonso in all our po ete services bango so that bakende they can de go force from en strength force to strength, de force from en strength force to strength. kolopesa bango ngolu Lord, grant them kopapesa grace. bango ngolu Lord, grant ya them koyaka to na be bamayangani nyonso in all ya our services, kosambelaka to be na praying baprograme nyonso in all our po ete programs, makasi na bango so that their strength ekoba will na continue komata to se increase, komata to bana increase. kotonda nzambe bien Begin to aimé thank God, brethren. pesa yesu merci Give him po thanks. ete ayoki losambo na He yo has heard your papa prayers. nous te disons merci Lord, we thank car ta you. parole est dit Because vous your m'invoquerez vous Bible partirez says, you shall vous call me upon me prierez and je go, vous you shall exaucerai pray and I shall merci answer Père thee. Thank you, béni soit Father. le nom d'Elohim Blessed be the au name. nom précieux In de Jesus' Jésus precious nous avons name, ainsi we prié have prayed. mettez l'encore beaucoup Put ma our hands together merci and vous plaît. get place, please. Praise the Lord. Hallelujah. Alléluia. Amen. Tokotelema kala mingi te pona Very soon kosambela. we shall rise again Tango to pray. tokotelema tokoloba papa sala ete na eleko oyo prophétique ya lifuti et marqué changement na vie ya vainqueur moko na moko. Father, let this prophetic season of rewards mark a turning point in the life of every winner. Luc chapitre 19 Luke verset 19, 19. verse 17 to 19. Ibeza koloba na biso, Bible says, il lui dit, He said c'est unto bien, him, bon well, serviteur, thou God servant, parce que tu as été because thou fidèle hast been en peu faithful de choses, in a very little, reçois le gouvernement de have 10 thou villes. authority Le over second 10 vint et cities. dit, And then second Seigneur, came, saying, ta mine Lord, a produit the 5 proud 000. has Il lui gained dit, 5 toi crowns. aussi sois And he établi said, sur likewise 5 to villes. him, Dans be cette thou also compréhension, over 5 permets si kozali, cities. By pendant this que understanding, semble we pas all na feel kolo. free to pray unto the Papa, Lord. Father, sala ete, let neleko oyo, in this ya prophetic lisakoli ya of lifuti, rewards et marqué changement, mark a turning et point. marqué mbongwana, Mark a na turning point vie ya vainqueur in the nyonso, life of every winner. vainqueur et nyonso, But let every winner azwa récompense na may ye, receive his azwa rewards. récompense na May ye, receive his azwa rewards. changement na vie na May ye. receive his Sambela turnaround. bongo. Pray like Papa, Father. la saison prophétique
prophétique in this oyo, prophetic season oyo alifuti, of reward, oyo récompense, of rewards, et marqué changement, mark a turnaround, et marqué mbongwana, mark a turning na point vie ya vainqueur in the life nyonso, of every winner. vainqueur nyonso But engagé, let every oyo winner asalaki mosala, committed azwa to récompense na serve ye, you, azwa récompense na receive ye, his rewards, azwa lifuti na receive ye, his rewards. amona You changement may see change na makambo na ye, in all amona things. changement You may see na change misala na ye, of his amona job. You changement may see na turnaround vie na in ye, his life. amona You may changement see turnaround na bafere na in ye. his business. Oh Seigneur, Oh Lord, saison prophétique in oyo, his prophetic il season y a récompense of rewards, est marqué, mark, est marqué, mark, tournant turning point na vie ya vainqueur in the life nyonso, of every winner. vainqueur nyonso engagé, But let every winner oyo aza committed, engagé, committed winner, azwa récompense na ye, receive his rewards, azwa récompense na ye, receive his rewards, azwa récompense na receive ye, his rewards, azwa récompense receive na his ye, rewards. et marqué so But ya let it mbongwana, may be, et marqué so ya let it mbongwana mark na a vie ya turning vainqueur point nyonso. in the life of every winner. Papa, Father, saison et récompense, in this season et of rewards, répondre, answer, et répondre answer na vie ya moto in nyonso. the life of every Oyo winner, nyonso asalaki mosala, every committed oyo winner, nyonso asalaki mosala, every committed azwa winner, lifuti na may ye, receive, azwa lifuti na may ye. receive his Olobi rewards. ouvrier You nyonso say every azo reward, mérite every salaire, level azo mérite lifuti. deserve Papa kokisa liloba na yo, rewards. moto Father, nyonso oyo fulfill that asalaki word. mosala, Let azwa everyone récompense na ye, azwa récompense na Father, ye. may receive Vainqueur nyonso his rewards. amona changement, Every winner amona can changement, see turnaround. amona changement, May see turnaround. amona changement, May see turnaround. amona changement May see na turnaround. bafere na ye, In his business, na carrière na in ye, his career, na famille na in ye, his family, na bana na in ye, his children. lifuti Father, let epesamela, rewards lifuti be given to them. epesamela, Be given to lifuti them. Let rewards epesamela, be given to vainqueur them. nyonso Every azala winner récompensé. be rewarded. Wana Nzamba yoki yo, That banda God has kotonda heard ye, your prayer. loba na ye merci, Begin to thank parce him. que vainqueur nyonso Because every winner azwi lifuti na ye, receive anticipe his yango, rewards. Begin to nakoloba na ye anticipate merci, your prayer merci papa, by saying thank parce you, que Lord. récompense Because the rewards ezopesamela biso, is given to us. ezopesamela biso, Is given wana to zobetela ye maboko That's why you are makasi, clapping your betela hands ye for the maboko Lord. makasi, Clap your hands for the au Lord. nom In puissant de the Jésus, mighty name of nous Jesus, avons ainsi prié. we also pray. On acclame encore, Clap for the et Lord au again. 24 aux alliés. You may be seated, please. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Tokomi na tango moko ya motu ya lisusu. It's a precious Oyo time moko na moko alingi kosenga Nzambe mpona likambo na ye. where everyone wants to ask Yango God for nasengi his yo own ozwa design. sujet na de prière. So bring out your request. Yeba eloko moko ndeko. Know something. Kino obelela Nzambe na yo Until invoke you ye pray lola God, ekosala you eloko call moko na upon yo. him, he cannot do anything. Kino at all. oboya problème wana lola ekosala Until eloko moko you te refuse mpona yo. that problem, heaven Nde can tomoni do nothing. na Ancien Testament ndeko tobengi Jabet. Jabez in the Old 1 Testament, Chronique 4 verset 10. 1 Chronicles 4:10. Bible elobi Jabet Bible says, abelelaki Yahweh na Jabez called Israël. upon the Lord of Pe Israel alobaki, and say unto him, soki opambolinga, if you bless soki me, otendre balimite na nga, enlarge my pe cause, loboko na yo ezali and elongo na that nga, thine hand pe might be opreserve with nga na me, malheur. and that will Pe kuna not nasuka keep me balobi, from evil. At the Et end, Dieu accorda ce qu'il avait and God demandé. granted him that Tati which nani he yo pe lokola requested. Jabet alelo. You are also Kende liboso ya Jabez of Nzambe. today. Zwa Go position before the nyonso. Lord, Banda take your kobondela Nzambe position na yo. Banda before- kobelela Nzambe na yo. Go before your God Na and kombo pray na your Yesu God. Kristo. In the Toke name of liboso na ye. Jesus, let us go before him.
ondimi ayoki yo banda kopesa ye merci You know you have heard you. banda Begin to thank kotonda him. ye Begin to thank him. nzambe ayokaki jabete God has heard azali Jabez. mpe nzambe na He's yo also your God. ayokaki jabete na He ancien has heard testament Jabez in Old Testament. na ye lelo akufela yo Today, Jesus died for you. akufelaki jabete nano te He did not die for Jabez. jabete azalaki na molimo ya nzambe te Jabez would go me not nzambe God's ayokaki ye na ancien But God testament heard him in Old na Testament. ministère de la mort In the ministry of elelo death. toza na ministère ya But vie today we are in ministry of asi life. asali na bomoi na He has yo done it for your esi life. abongoli situation He wana has turned yango that tombela situation. maboko opesa ye merci So lift your hand, thank kolo him. totondi yo Father, we thank au you. nom de Jésus In the name of Jesus, nous avons ainsi remercié we are so acclamons le good. Seigneur révélez Clap votre for Jesus. Kindly seated. Betela lisusu kolo maboko makasi. C'est le temps de témoignage. Tozwi matatu mibale ya liboso ewuti epai ya ndeko na biso ya mwasi Mimi Mwimba. Alobi bozwami ya lolenge ya bonzambe ya visa na nzela ya botosi ya liloba ya lisakoli. Alobi na ye kotonda nzambe ya rapidité mpo na oyo asaleli ngai. Mwana na ngai ya mwasi azalaki na posa ya kokende korejoindre mobali na ye na mboka ya Angleterre. Tosalaki nyonso tokokaki me ezalaki na ntina te. Alors na moko ya bamayangani na biso mosali ya nzambe le pasteur Akintunde ayebaki koloba ete esika oyo ezali esika wapi bavisa ya États-Unis ya Angleterre pe ya Schengen eyebaka kopesama sans koyebana kotoka yo ndima kaka. Alobi ya solo esika lavandaki na ndimaki. Et le jour suivant mwana ngai ya mwasi nayebaki meme na koencourager akende lisusu kotika ye demande pour la visa ya État ya Angleterre. Ezalaki le 18 mars 2024. Alobi na kokamwa nyonso tu sans respect ya ba protocole le 28 mars 2024 bayebi na kobenga ye na ambassade ete visa ebimi pe bapesi ye visa na ye yango na esengo na ye kotonda monene ya Nzambe. Sister Mimi Mwimba has come to testify supernatural obtention of visa by obeying to the prophetic word. The God of speed has done me good. My daughter needed to join her husband in UK. We did all we could. It was vain. In one of our services, God's servant Pastor Akintunde said, "This is the place where visa to US, UK, Schengen are delivered without sweat. Just believe." I indeed believe. The following day, my daughter went to drop an application for UK visa on March 18, 2024. Surprisingly, without respecting protocols, on March 28, they called her and gave her the visa she desires speedily. That is why with joy we return to celebrate the greatness of our God. Et litatoli ya mibale euti epai ya ndeko Esther Dibanzilwa. Alobi, retournement signaturel après avoir kokota na etonga oyo. Est-ce que zobetela lisusu kolo maboko? Alobi na ye kotonda nzambe ya papa na biso oyedepo mpo na bolamu na ye na bomoi na ngai. Alobi yambo na ye bakokota na commission oyo bomoi na ngai ezalaki désespéré. Yango vraiment ezalaki na pasi au point que nakokaki même kosilisa ba étude na ngai te. Pe nazalaki na 3 bana ya suka azalaki na 4 mois. Mais tango nakoti na commission oyo pendant 3 mois oyo bayebaka kopesa na bato baye sika mpona komona monene ya Nzambe, mosali ya Nzambe alobaki mokolo wana ete soki yo otikali awa pe odeside na kotia na mosala mambi nyonso bazali koloba na yo lokola inscription pe kotosa yango yo okoyeba koexperimente retournement na nyonso tu ya vi na yo. Alobi na tosaki pe na ndimaki kovandisa makati na oyo etonga. Alobi après quelques mois ya pamba Nzambe ya commission oyo abandi komimonisa. Ya liboso ayebi na kopermettre ngai ete nasilisa kelasi na ngai pe lelo nakomi gradué en sciences infirmières. Est-ce que zobetela kolo lisusu maboko? E Nzambe ya commission oyo ayebi na kopesa ngai mosala, me ayebi na kopesa ngai kaka mosala te. Lelo nayebi kozwa promotion na esika na ngai à la gloire de Dieu. Na esika mosala bapesi ngai promotion yango na ye kotonda monene ya Nzambe oyo asaleli ngai vraiment bolamu. Soko sepeli yo pe kotonda monene ya Nzambe wana. Esther Dibanzilwa has come to testify supernatural turnaround after joining this commission. I return to thank the God of our Father Oyedepo for his goodness in my life. Before joining this commission, my life was hopeless. I couldn't even complete my studies.
I had 3 children. The youngest was 4 months. When I joined this commission, during the 3 months that we grant to our newcomers, the man of God said, if you abide here and decide to obey and put in practice every instruction, God will turn your situation. I obeyed and decided to dwell here. After some months, the God of this commission began to show himself. First, I resumed my studies and I graduated in nursery science. The God of this commission gave me a job. Not only that, he also today gave me a promotion in my place of work. That is why I return quickly to celebrate our God. Pona matatu liyo teoki nzambe nde asali yango et sûrement ako replika ngo na bamoye na biso betela lisusu maboko ne esengo totelemi bisika tovandi wana tozo célébrer na chorale. Oh kumbama kolo Yesu kumbama kumbama mwana na Nzambe kumbama na yo kumbama kolo Yesu kumbama kumbama mwana na Nzambe kumbama oh kumbama lombe mobali kumbama yanga pika mokonza bakonzi kumbama na yo kumbama kolo Yesu kumbama kumbama mwana na Nzambe kumbama isa to besi maboko to bakisi
gratitude. Lift up your voice of gratitude. Mongongo ya action de grâce. Your voice of thanksgiving. Ozotonda ye. You are thanking him. Kaka ba o batondaka ye. Only they that thank Ye him, pe atondisaka bango. he fooled them. Tonda ye na tongwa lelo. Thank him this morning. Tonda ye na tongwa lelo. Thank him this morning Pona ba prière exaucée. for answer prayer. Oyoki biso. You have heard us. Totondi yo. We thank you. Tokumisi yo. We praise you. To célébrer yo. We celebrate you. Na tongwa lelo. This morning, Lobela biso. speak to us Pona kembo na yo. for your glory. Et c'est dans le nom de Jésus. It's in Jesus' name Nous avons ainsi prié. we prayed. Papa na tongwa lelo. Father, this morning, Ba regard nyonso etaleli yo. our eyes are fixed on you. Ibelobi osengi na bana Jacob. The Bible says you didn't call Baluka yo en vain the te. children of Jacob to seek you in vain. Wana toye tongo tongo. As you came this morning, Tobondeli po na témoignage pe ya tongo tongo. pray for morning testimony. Yambo journée oyo ekomata katikati. Before the half of this day, Pambola peuple na yo na mapamboli ya bless your nkamo. people with supernatural Pe blessings. tokozanga te And we shall not lack kotonda yo. to thank you. C'est dans le nom de Jésus. It's in Jesus' Nous name avons ainsi prié. we pray. Tobeteli Yesu maboko. Put our S'il vous hands plaît. together and please Tofandi get na our présence de place. Nzambe. Louez le Seigneur, la fortune de mon Praise the partage Lord en for this my 2024. portion in 2024. Félicitations. Congratulations. Natondi Nzambe, I thank God, maître ya temps pe ya circonstance. the master of time and circumstances, Pona libaku malamu. for this great Ya privilege kotelema na oyo esika na tongo lelo. to stand up on this place Et this morning. natondi pe papa na nga na ndako. And I thank my father in the house Pona marque ya for confiance. confidence Ya korepresente na tongo to lelo. represent him this morning. Na lingala balobaka soko moni soso etondi nzungu. In Lingala, we say if you see a chicken Yebaki full mama na ye aza na spot, se. the mother is Na down. libeli Nzambe pakola myo ezosala na I ye. believe God the same anointing Ekosala pe that na works tongo lelo au nom de Jésus. will be working this morning in Jesus' name. Euta semaine ebandi. Before we started the week, Toyebi kodévelopper thème eza since morning, engager la puissance de l'attente we are developing the teaching engage the pour power assurer nos récompenses. of expectation to secure our rewards. Engager la puissance de l'attente Engaging the power of expectation pour assurer nos to récompenses. secure our rewards. Et semaine passée, Last week, toyebaki na comprendre que we understood that la foi est une ferme assurance faith is an assurance des choses qu'on espère. of things we hope for. Na mokuse na koloba, Shortly, I will la say, foi c'est la parole basée sur l'attente. faith is a word based on expectation. Liloba oyo fandeli. The word where you are seeking Yango of. nde ko attirer loboko ya Nzambe pour son This is récompense what na yo. will attract the hand of God to receive your, Mais take toyeba your que reward. l'absence de l'attente paralyse notre accès à la récompense. But let you know that the lack of expectation paralyzes our access to rewards. Na Acte 3 verset 5. In Acts 3, verse Batalisi 5, biso attitude ya paralytique wana. they are showing us the attitude of that lame. Babi le regardant attentivement, They said he was looking with attention, s'attendant à recevoir de quelque chose. expecting to receive something. Engelo from ba them. yo pe na tongo lelo. Which means you Na also ngioza this na morning, genre ya attente wana. I need you to have Na that ye kind of kobeta expectation, tour na tongo yo te. that you have not Mais come na ye for a kozwa soul, part na nga na tongo that you lelo. have come to receive your Wana part, yo po kozwa yango yamba and yango au you nom shall de receive Jésus. your portion to receive in Jesus' name. Et ce que la parole de Dieu nous apprend, And the word of God teaches us c'est qu'il y a une récompense pour tout travail. there is a reward in all labor. Récompense eza pona musala nyonso. The reward is for all labor. Ozala journalier, Even you are a daily worker ozala journalier te. or not, Récompense eza. you have your reward. Yango soki otali na 1 Corinthiens 3:8. If you see in 1 Na Corinthians partie 3:8, B na yango, in part B, abi, et chacun recevra sa propre récompense selon son propre it says travail. every man shall receive his own reward Et according to chacun, his own labor. na Every chacun man, wana nazomona yo. in every man Na will see chacun you. wana nazomona mama kuna. Everyone will see Na that chacun woman. wana nazomona papa In liboso. everyone will see that father. Récompense na yo eza déjà. Your reward is there. Praise the Lord. Amen. Tobimaki l'opération sauvetage. We went out for operation rescue. Tokendaki kosala suivi. We were making follow-up. Topanzanaki na 4 coins ya We Kinshasa. were everywhere in four corners of Osalaki yango mutu Kinshasa. amonaki yo te. When you be doing it, nobody could see you. Et ça otali na Matthieu 6 verset And 6. if you see in Matthew 6, Abi mais quand tu pries, entre dans ta chambre. he said, when you pray, enter into your room, Ferme ta porte shut thy et door. prie ton Père qui est dans le lieu Pray to thy céleste. Father which is in secret. Babi, et ton Père qui voit
dans le secret te le rendra ouvertement. En d'autres termes, récompense ya royaume babombaka yango te. Bato bakoyeba ke nzambe apamboli yo. Oyo nazoyoba na mutu moko azoyokanga na ntongo wana yo. Bakosela yo na nzela ya makolo wana. Bakomona yo lisusu te au nom de Jésus. Bakotala heure, bakomona yo te au nom de Jésus. Pourquoi? Parce que nzambe azomona na mutuka moko. Bakozela yo local, mais nzambe azopesa visa ya libanda. Soki eza yo pesa amen na yo ya bien. Et tu vois que l'espérance est une force vitale qui nous permet de voir le promesse de Dieu. Espérance. Sur le Talina Psaume 62, verset 6. Oui, mon âme, confie-toi en Dieu. Car de lui vient mon espérance. Dalela nzambe. Chela ye kondima. Attente na yo ekweya te. Let not your expectation be fallen down. Let me say this. L'attente est la grossesse spirituelle qui donne naissance à la manifestation. Expectation is a spiritual pregnancy that gives manifestation. What you can see is what shall be given to you. Et attente eza lokola confiance en d'autres termes. Expectation is like a confidence in another term. Si vous suivez Nami Balé à 3 ans, 4 ans, if you take 2 children of 3 or 4 years, il y a espérance, il y a confiance. And you want to know the definition of hope, take one and live in confiance. The one who has not confidence will be crying, I want to die. Mais But he that says confidence, when you lift him up, pourquoi yebi kokotika ya kwea te? De la même façon, Nzambe pa lobi ya kotika yo kwea te. Peu importe oyo traverser, yo kokwea te in the name of Jesus. Our experience shall not be done in Jesus' name. Praise the Lord. Amen. Et Bible est un livre d'exemple. And the Bible is a book of examples. Exemple nyonso to landi. Every example et we follow na même résultat. will guide out to the same result. Et natongo lelo to komona exemple ya David. And this morning we can see the example of David. S'est encouragé dans le Seigneur et son espérance a repris vie. He encouraged himself and his expectation came alive. 1 Samuel 30 sur du premier verset qui nous 5. 1 Samuel 30 from the verse 1 to 5. They showed us what happened. Bayaki basali guerre na village na bango. They came for war in their village. Ba piller ba tumbi. They took all and they burned. Bazui basi na bango na bana. They even took their wives and children. Na bango. They went away with them. Verset 6 à 9. And the verse 6 to 9. Na kanda bangi ba lapider. They were very hungry and they even wanted to lapidate them. Et so na 17 à 18. And in 17 to 18. À cause ya encouragement ye moko azalaki na yango. Because he encouraged espérance ya azalaki na yango. The verset 17. In the verse 17. David le bâtit depuis l'aube du jour jusqu'au soir du lendemain. David smote them from the twilight even unto the evening aucun of the d'eux next ne day. Chappa. And there escaped not excepté a man 400 jeunes hommes qui montèrent 400 sur young men de chameaux which rode et upon s'enfuirent. camels and Verset fled. 18, Verse 18, David sauva tout ce qui le Malaisie David avait pris recovered all that the et il Amalekites délivra aussi ses had deux femmes. carried away, and David rescued his two Tika na wives. loba na attente na Let yo me say, in your na expectation, espérance na yo in your hope, nyonso bayiba yo everything o they took récupérer away, yango au nom de Jésus. cover it in Jesus' name. Tomoni pe Job We can see Job, abungisaki nyonso he lost all. bayebisi efinga And Nzambe they told him in sorrow. ozomona te kazoboma yo Can you see that he's mais yoka killing you? réponse na ye But here il is s'était answer. encouragé lui-même. He encouraged Ah oui, himself. mon rédempteur est He vivant said, my Redeemer et il is s'élèvera alive. le And he will dernier. rise the nazoloba last. mpona papa moko azotala ngai awa mosala wana balongola yo ton rédempteur est vivant il s'élèvera le dernier okozwa mosala koleka oyo obungisaki bafere wana ebungaki ekozala restauré au nom de Jésus yamba ya yo au nom de Jésus. Receive yours in Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Mais toyeba boye Let's know that sans la joie au travail without joy in notre work, récompense ne pas en vue. our reward is not in view. ekosenga esengo It has nzambe joy. azalaka intimide na elongi na yo te God cannot be intimidated by ata your attitude. ovimbisi mata molembi No matter how you are azalaka swelling, intimide you na are yango te tired, he is mais not oyo azalaka intimidated. intimide na yango But the eza only thing that esengo intimidates him is malgré joy. oyo ozotraverse Despite elongi na yo ezoseka ozomiloba na kozwa koleka oyo nabungisaki peut-être na juillet omoni eloko te pesa mokongo na juillet
banda kotala janvier oyo asalaki, février oyo asalaki, mars oyo asalaki, avoyeba okotuta témoignage na yo. You will receive your testimony. Psaume 126 verset 6. Psalm 126 verse 6. Celui qui marche en pleurant, He that walketh with quand il porte la sémence, when he carries revient avec allégresse. the seed, come back Quand with il joy. porte ses germes. When he carries his herbs. Oyo elisaki yo. What was making you to cry yesterday? Sika na yebisa yo nzambe azobongola yango Let me témoignage. tell you that God is turning it into testimonies. Et toyeba boye. And let's know that Notre récompense est sûre car Dieu ne ment jamais. our reward is sure, but because God doesn't lie. Tambola nango lokola devise. Walk with it as Peu you importe où nazo traverser. no matter what I am Naza going through, onction ya Simeon. I have the Nakokufa te kino na mona I shall not témoignage na die ngai. until I see my Nakokufa testimony. te kino na simba oyo eza ya ngai. Until I thought what Peu is mine. importe oyo ozo traverser. Notwithstanding what Ata you're lelo going oza through. nulle part. Even today you are Ata lelo oza nowhere. neloko akolakisa Even bato today te. you don't have Oza anything lokola to show. Simeon. You are like alobi someone. okokufa te soki omoni elaka na ngai te yango nalobi na mutu moko na ntongo lelo elaka na yo epesamela yo au nom de Jésus. Receive your promise in Jesus' Oyo name. nzambe alaki yo What God promised tokoti you. na saison ya We récompense are in our season atinda of reward. baangelu Let him atinda send his bakorbo angels. humain Send his bafuta yo au nom de Jésus. Amen. To pay you in Jesus' name. Nombre 23, 19. Number 23:19. Dieu ne point un homme pour mentir, God is not a man to lie, ni fils homme pour se repentir. and he is not a man to Ce qu'il repent. a dit, ne le fera-t-il What pas? he said, shall he not Ce qu'il a déclaré, do it? ne What he l'exécutera-t-il pas? declared, shall he not bring it to pass? Akosala yango mpo He na yo. shall do it for you. Akopambola yo He lelo. shall bless you this morning. Okobima na témoignage You na will yo. go out with your Yango esika testimony. oza telema na That is makolo why na when yo you are stand up banda kopambola and journée na yo. begin to bless your Banda day. kodécorer yango na Begin maloba. to decorate it with Pambola your journée word. na yo. Bless your day. Décorer yango na maloba. Decorate it with your word. Pambola yango. Bless it. Accident te. No accident on your way. Sango mabe te. No evil news. Esika on your nyonso way. nakoni ata. Everywhere I shall go, Epesamelanga. Lord, let it given to me. Naza permis te nazonga maboko I pamba. am not authorized to return empty hands. Kolo sala yango. Lord, do it. Et c'est dans le nom de Jésus. It's in Jesus' name Nous avons ainsi prié. we pray. Tombola maboko no likolo. Lift up your two hands. Alors, l'odeur de mon He fils said, the order est of comme my les son chants que l'Éternel a bénis. is like a feed the word Na of the Lord tongo has blessed lelo. you. This morning, Nasopi faveur likolo na I yo. pour out Sola favor. malasi na yo lelo. Your order, Kombo na yango faveur. its name Ata favor. balingaka yo te. Even they don't Ba favoriser yo au nom de They Jésus. don't do you favor. Ba in Jesus' fongola name. ba porte au nom de They Jésus. open doors for you in Jesus' Oza name. permis obima maboko pamba. You are permitted Mais to go oza out permis empty tosonga handed. maboko You are pamba. not permitted to return Misolo wana e atterrir na maboko na yo au nom de Receive Jésus. the money in your Babenga hands. yo mpo na bonne They nouvelle. shall call you for good news. Visa wana epesamela yo. Jesus shall be counted Lelo to you. kocelebre nzambe na ndenge ya Then you will liboma. celebrate Oh, God. abeto bambata ya batémoignage. Oh, they shall Ozongi na congratulate you droite for apamboli yo testimony. na mbongo. They shall Na bless you gauche with apesi yo money. misolo In lisusu. right and in Ezala left, partage na yo au nom de Jésus. let it be a portion in Et c'est Jesus' dans le name. nom de Jésus And nous it's in avons Jesus' name ainsi prié. We pray. À l'unisson, partageons les bonheurs de Together, trois. cheerful. Surely, God's goodness Nous and accompagnerons mercy shall tous les jours de accompany us notre every vie day in our et lives, nous habiterons and dans la shall maison dwell de in the house of the l'Éternel Lord pour forever. toujours. Amen. Louez le Seigneur, la fortune de mon Praise partage en God, fortune is 2024. my portion 2024. Félicitations. Congratulations. Félicitez voisins. Bonne journée. Congratulations, Nzamba pambola neighbor. biso. Good day, and let God bless us.